si kaso na boyebo ba assemblée provinciale ba province ko tambwa nini batonde ba na kati assemblée provinciale de to sa musa malonga te assemblée provinciale de basa yango malamu président la wana esa mibeko na province eza la sinziri ya misolo bula matali gouverneur kuna bango ngamboyo soko ke bisika nyonso ya ba assemblée provinciale ba député provinciaux ba comment le quoi ba sali ya gouverneur gouverneur azui mbongo ya province akoma ko pesa ba député provinciaux na suka sanza so ba futa ka boye azana ozo bakisela assemblée provinciale biso député provinciaux to sa musande so ba frais de fonctionnement a été tabo ba toté commission d'enquête sikabo que les commissions d'enquête mbongo ya lité biso ko to takisasa to ko bika mo ndambo po biso zo mbongo et utake pas gouvernement provincial na gouvernement central gouvernement provincial abunda afuta biso wana ndimaka ngobila mo ndambo asaka nyonso pa futa biso bande ko la province ba ko nyoko ma soko liwe ba sangwaza ndo malamu sinega otuna ngobila ay biso na monoko le kasa moko epai ba ko maka bazando été il y a aucun élément matériel aucun misando telelo étude de faisabilité dans 80%. Étude de faisabilité, ça on dit bosso. Assani est détenteur d'un jugement. Oh, il faut couler en la force de la chose jugée. Donc un jugement inattaquable. Si on dit beaucoup makasi naye, ndé ba bengani wala ya kofunda biso na Oada. Oh, quand le bakate ya biso millions, 50 millions, 100 millions. Si on monte yon soit soit pour na quoi, oh ko benga lui pour na ko atonga na zano. So kwa yo kite ko soit na ali wana. Moto ko banga na mbongo na ye. Ya lo kwa bandako baloba cette pensée n'est pas à vendre. Bokonja biso nyo sacré so ezana loko bato ba consommer na biso. Et allez loko mokonja mboka teki liboso biso baso to beteli yango tolo. Telo lo to ko ka yango te. Réduction du train de vie des institutions. Toko kiango atate. Kwa liboso ko kate. Nango milela. Na kama na budget ya sika. Babakisi présidence babakisi. Assemblée nationale babakisi. Gouvernement babakisi mbongo. Babakisi pour misala sika babakisi. Masini na bango ezake pa wapi. Oya okanga bachomba moyibi. Ezaka wapi ngamba mosuna ebite. Yo kibasa ebisanga yepa botiengo. Oh, FCC moko na kozela bino kwa ko. Ah, so ba tete bebela na moko na bango. Bato babikisi kibasa komo na bango FCC. Et c'est batika mutinda meme maingambo akena ngoto suka. Tokomi na suka ya semaine nazana esengo mingi ya koyamba député provincial ya ville ya Kinshasa Mike Mukebai naye tokosolola masolo ya mboka na biso ndenge mumesano précision azamo la classe nanga précision tozaki ne classe moko nchiki moko 18e promotion ya ici fasik lelo esengo mingi Mike akokutana na sepeli ndenge lobi au moins la classe na biso totangi na ye na fasik na ba Willy Kalengai Pascal Amisi Gimatundu to so la kuto na kotuna ka ba komba baninga na bosa na otuna ba Jackie Kadiebwe Matimu Papa baza ebele c'est posa ya bele c'est moi le roi toi na bana 18 kwa ndoto bala 18 voilà esengo mingi papa ya kokutana yo to kobandana na assemblée provinciale papa ba congolais mingi balobaka l'assemblée provinciale au bako mona musabo kusati mingi baloba kutu balongola ngo kaka ko bazomona te impact na bino na vie ya ba congolais ya ba kinois wa baza ko mona ngo ba o ba ko ba bongo bana libunga to ko longola assemblée provinciale ngo bato bobomi mobeko likunzi mutetie ba bituka wana nyonso était assemblée nationale était assemblée provinciale to ina o ba benga décentralisation kolongola bokondi na gouvernement central kotinda yango na ba province sikaso na boyebo ko assemblée provinciale ba province ko tambwa nini pour province ko senga teza na gouverneur wana ko uta ata ute sika mosusu uti na assemblée provinciale te tanga bando kamba nani akozala na poza sinzi nayi mais Moussa na bino pe Mike Ngo baboy assemblée provinciale de basali yango et ama BT batonde ba na kati assemblée provinciale de to sa Moussa Malonga te assemblée provinciale de basali yango malamu président la wana esa mibeko na province eza la sinziri ya misolo bula matali
gouverneur kuna bango ngamboyo babengisa ye batuna ye awa boyenga bena misolo bula matali omemi yango boni basala yango malamu kasi assemblée provinciale nde bato batindi biso kuna mingi tokenda koluka oya biso lifuta toko banza bato batinda biso te okingai assemblée provinciale mabe nango soko ke bisika nyonso ya assemblée provinciale ba député provinciaux ba comment le quoi ba sali ya gouverneur gouverneur azui mbongo ya province akoma kopesa ba député provinciaux na suka sanza so ba futa ka boye azana ozo bakisela yoko ko ba assemblée provinciale ya ngwani ba gouverneur bisike belé na cc ba pesa ba tiela ba député provinciaux de futa oyebi Jacques Mba d'autant azaki na bon moy oyebi azako futa ba député provinciaux boni oya nkuku wa molili oya Congo central 15 000 dollars na député provincial oya molili azako pesa bango na sanza nyonso les détestables oya ni futa oya bula matalité oya pesa bango na mbongo ya Congo central ya Kinshasa faire ça kabino bongo ah mama nayoka kango le makana boy nanga baninga baya ko inanga ya nayoka bato baka yango yozo kate te mama na boy nanga ya ko lukanga mba bakani ngai tikana na misanga nanga na ngai kambo ba gouverneur nyonso moso na bango yango wana okende kokuta ngo bati ba député provinciaux ba comment le quoi ba sali ya gouverneur okoka so ba député provinciaux ba ye eloko liboso ndenge mo pe ba député nationaux eloko ebo makongo yango abotika na loba yango eloko liboso député mosani kokota nyongo oh yani nyongo yami kosomba mutuka bilamba ndako te nyongo paso bandako taba koti nyongo wana akoti yango na te bandoka te lifuta na banki mbongo na ye ko moke akomoke te bakopo oyo kangai ndenge mo na ba député nationaux eloko boma yango wana député soko aye eloko liboso alinga sisa pasi na nyonso kama na manda wana eloko liboso moto sa posa zo ndako crédit 100 000 dollars adui na banki motuka crédit 50 000 mbongo aba okata na lifuta tama komo okata akomolela ka ye moko moto amizolaki ye moko pa komolela ça affaiblit les députés akomoluka mama sa ne mama na gouverneur pas bikakata moi moké kasi eloko mosu ezoboma ba assemblée provinciale wana bolobela yango mingi te gouvernement central pa koboma biso misolo oyo esengi te batindaka ba assemblée provinciale batindaka te baotinda mbala moko nsima sanza mitano soki bafrais de fonctionnement ya réalité assemblée provinciale biso badéputé provinciaux tosa mosande so bafrais de fonctionnement ya réalité ntango batotie commission d'enquête Chicago que les commissions d'enquête mbongo réalité. Biso kutu batakisa sa toko bika mwa ndambo po biso zo mbongo et utake pas gouvernement provincial na gouvernement central. Gouvernement provincial abunda afuta biso wana ndimaka ngobila mwa ndambo. Asa kanyo so pa futa biso. Bande ko la province ba ko nyoko ma ba gouvernement provincial era mbongo mingite pour afuta ba député provinciaux pasi siko so ya gouvernement central yete bato bakomi na sanza zomi bafuta mete so moto futi yete sanza zomi boza asa musani eza pasi na lobite te kaka biso ba kongomani pe bisike beba ko futa mate kasi dozwa kaka na liboke so moto futi yete oza asa musani papa Mike Mukebai balobi na tunoli kambo azando yoza député provincial ya ville ya Kinshasa dossier à Zando ekomi wapi Zando soko liwe basangwa Zando malamu senega otuna ngobila ayebiso na monoko lokasa moko epai bakoyemaka bazando été il y a aucun élément matériel qui cristallise qui matérialise un projet ça n'existe pas et ça va ndengo bango na monoko quand ndengo na monoko le cas Samoko est Sikatenga député provincial sans ami sato mine yangolo moninga nanga Géry Dikala motinda miya IDPS na Kalamu banda mataki na perso ya assemblée provinciale Kisasa asengi ba ila biso contrat telelo e yate Géry Dikala na kozela yo peto solola telelo contrat e yate Zando ele ko ba bandi
te bayebe pa ba ko mema yango e babi comme salité bosoto e zando comme ya ko sakana te biso moto kende kuna na pesi pe longo na vidie chimanga o ali conseiller spécial ya mokonza mboka makambo eta stratégie to kendaki na ye na baninga batinda ya mosusu longo nya mingi na pasi oyo azoke bato azando ninga azobundela bango to ke kuna to kuti babuki nano basisi ko buka te makonzi wana ya minene babuki e kwa ina sena balongoli yango te eli ya minene boya ba beton wana minene elali kana sena balongoli yango te na oki pe lelo bato mosu bakende kuna bamoni te na balongoli yango te kasi ba te babuki kana na likolo makonzi wana ekotaki te na sama bele oyo ya sama bele na babuki te oki ngai mama te lelo na yoki awa mokonzi ngumbaki sasa otoloba les études de faisabilité sont terminées à 80%. Nasimi moto nabi bapandisa ngo sunga biso okambizando telelo étude de faisabilité à 80%. Étude de faisabilité basa ngo liboso tango okanga zando ozobanga musala basa ngo liboso osilisi yango si mosala babengaka score appel d'offre ben a plein de passation de match de marché. Ok. Si quand on a des études de fait, quand on a des études de faisabilité, on a des études de faisabilité. Mais on a qui peut balobi plan c'est outil pototé ce qui marche. Si quoi yango wana ezaka so bote makele belete mukonze kumbakisa sa abokeli bino putulu mu amisu. So makele zando abokeli bato putulu na misu. Zando apesi maquette. Bapandisa mo pe boye maquette yango bapandisa ngo botuna kango bila. Ngala kosenga bosa mosala na kotonga ndako eloko malonga yali maquette te. Maquette c'est un support de communication. Et là, comme Alonga, tu as un plan. Botou na wapi plan, botou était maquette. Il y a une maquette qui est dans la maquette. Babi Moussoye. Moussousou, Rachel qui dit Taratanga qui est pas naï, Moussoye. Ah! Oh, pas Nzambe. Maquette et le sousou. En tout cas, c'est une maquette. Namkasi ici, on a kotongandako, maquette. Ndekonangai. Banda ko nyose tongama omona maquette nango maquette yali mingi sobo matala ko tonga po apesa bato elengi eloko nda ko sa maquette eloko ya motu ya na ko tonga ndako kombo nango plan ya zando okingai soko bato bakele pose uti le kamo ndambo bayaki susu na bayena bato moko compagnie yango ba ko tonga zando compagnie yango babaki ya minde na moi bato mwindo bato bayi bomona ki yango ta bato mwindo baya compagnie comme on Sogema internet est pas ça pesa biso nzela beta na internet tota Sogema moko yali o bazui misala ko tonga zando awa boluka yango elo côté chigel réalité soko beti Sogema au moni compagnie moko yali compagnie congolaise et tonga kabanda ko kasi compagnie ambala tsuka batonga ndako yali so na 2010 compagnie wa soko beti Sogema muzo mona ngeza soko compagnie soko ya Mali soko ya Benin okoluka Sogema wa azwi misala kotonga zando okomona yango te oyebi te mobu moleki assemblée provinciale kisasa batiaka commission parlementaire tango bato akufaka na zando commission parlementaire wana esengaka te toutes affaires cessantes toutes affaires cessantes ça hipi maintenant ngobila atindela assemblée provinciale plan ya misel sama na zando telelo ya te ya pete botuna pete okotuna obeng saka ete na assemblée provinciale ya obeng saka na assemblée provinciale yo ko toma kasi pa o jwela ngwa bino ba no makasi baba fe ba ngaya na eko yambola to ba lembele ya solo ko nandimi botaou na biso to ba lembele assemblée provinciale to mikaki kotia union sacrée babuto la biso bato baso to tla beso mitano pamba ya union sacrée lingo ba monene ali lingo ba benga dynamique ngobila bango nde bato bakata likambo kuna okingai mama tikana ndima yango to ali balembele to kukate banda basenga yango te plan eya na kati ya commission wana ta bakei mosala batundaki ministre provincial intérieur boko tongani na zando toko tongelo kote wa basi bakanga zando na tango jibeka nkondo toko tongelo kote non to sololi yango te na conseil des ministres batuni ministre provincial ya finance nini na zando tenga na ebité
Boté mbongo peut mettre pour tête. Bon on a les canisiers tête. Maman telelo. Tilelo. Bongo siko basi onyoso bateka na zando bokanisi bango. Yo moni telelo te suka mokonzi mboka mote mesali e pasi. Bazongo si bato te na zando. Zonga zando bato batondi. Ego telo ko sa manke yibana kite. Tango namo bele la te ngobila zu bisika ya kotia bato te. Babi la kamonta lokuta. Mokeba monta lokuta. Monta lokoso go bela bongo po ba pese mbongo avant dernier. Lelo bato bazongi na zando te ba uti lola. Oh bazongi wana. Zonga bazongi te na balabala mosusu ata babala ngo na bosa ni komo na balabala wana batekeli bango mesa. Oyebi yango mama. Batekeli bango mesa. Oyebi bateki mesa ngo lolenge nini? Mesa moku ta mama awa 60 cm batomi baye. 60 cm. Na biloko koteka na biloko batomi baye na kati. Siko ba mama loko esika moke ba sa toyokani na yo ngana teki songa na bimi yo koti. Basambi mesa wana boni $10. $10 par table. $10 wa ba futi ngo tamba mine. Pour ki muntu aleki bi mama wapi $10 ya meso futi. Lobi mike mokeba ya ye. Mama $10 azan. Oh na futa ke pa ki muntu ngana yebi ki muntu te futa. Et après na lokasa ba ko pesa te futi ke ibe bon. Oh là. Omoni ndenge zando yali. Sikoyo toko kenda na likambo ya zando wapi mama. Toko kenda. Sikalo ko mutu na zando wana. Libanais wa Hassan. Oh babengani na mboka. Aka ba magazine. Magazine on est kokotsa mbongo. Mbongo ebele. Engumba kisasa zo mona mbongo te. Contrat azaki na ngwa contrat mabe. O asana yaki na. Contrat mabe. Tango bila baka bo ma contrat, ngobi azaki na solo. Il avait raison. Kasi ko bo ma contrat na nzela nini? Ya ko ma contrat na nzela okanga ba magazine. O te ala na nzela mibeko. Tango akali magazine ya Hassan yake kofunda, Hassan ya longi na conseil d'état. Hassani est détenteur d'un jugement au il faut couler en la force de la chose jugée. Donc un jugement inattaquable. Si on a beaucoup de magazines, on a bengani ya kofunda biso na Oada. Oko kale ba kati ya biso millions, 50 millions, 100 millions. Si on monte yo so ya pona quoi, oko ko benga lui po ya pona ko atonga na zano. Soko ayoki te ko swana ya li wana. Moto ko banga na mbongo na ye. Ya lokwa bandako baloba cette parcelle n'est pas à vendre. Vous comprenez? Ah Eric Mouya Bisenga bina Abidjan babakisa n'est pas à vendre. 8 morts déjà. Yo so ko za 9e mort. Ya ko mo donc, Zando comme cette parcelle n'est pas à vendre. Nalikambo wana. Omoni Asanya fundi biso na Wada. Moto so ayena million na yakyo. Ni si toi les Zandeni. Ah be kosona yali ba funda na na kotia bo. To ali passe nkambo Zando. Yango zo senga mokonza mboka talango ye moko. Et sendela talango ye moko. Po ma mindondo eza na kati wa moto ko sisa ngeza ye. Mindondo eza mibale. Nano likambo mama Zando koluke pa côté bango na batata Zando po babika musana bango bango babika kana mbongo Zando bakota banyongo na bafika tango kangi Zando bomi bango banda to tubo konja to stopesi bato misala bongo misala mike ba mi lukela bango moko ya pasi to esuko boma yango yango tata mokonja sala ta pesa ngo isika eloko abi bale ko kata likambo ya sani sele ko longola yango na Zando Koluka maele ni to koswana ye. Ata babengani ye. Mais babongisa. Il faut régler ces conflits là. Mam koswana ye koyokana. Oki simana yango ndesika kobwaka mbela appel d'offre. En toute transparence. Oyo zana mbongo ye atie mbongo atongeli biso loko na Zando. Eye bana pombongo motoko ya kotongana e alini ngoti. Il y a un aussi que ça monopole. Quand quelqu'un construit, il investit. C'est que tu es bon, on a toujours un second d'année. Pas une on a vu sauter. Et un on a mis longo, on a mis longo, on va comprendre plusieurs générations. Et c'est que tu vas tomber au lobby. Ben, il y a beaucoup de gens qui ont gâté. Bah, tu vas aller et les Québécois. Il y a si tu au moins le gars qui a besoin européen. Et c'est un gâté. Donc on est locaux à ça, il tient au Katango. Nyongo wana. Ngo besoin mbongo ko futa yango. Bano bakoya sima na biso nde bakoya kofuta nyongo na likambo yo tokoya kokima. Papa Mike Mukeba nengo le makama ba investisseur to lo bela siko mokonzi mboka akendaki na Dubai, dernier voyage na ezali Dubai.
kuna pe toyebi kezana expo universel eza ko salema kuna mokonzi ya mboka lobi à vendre ndenge bomesano image ya mboka na ça ko senga ba investisseur ba ya ebele na République démocratique na yebi ke ozali moto éthique yebi ko moto ya bwani ya solo yebisa biso bala mboka ba kotalo est-ce que la RDC est bankable est-ce que la RDC batu bako ya penza ya solo kwa investisseur sérieux si la RDC est bankable je vous dirais non voilà témoin na mon côté na témoin na mon côté kasi botiango na moto mokonzi mboka te botiango na moto mokeba ete union sacrée boye bakelo comme on azo bela on va yoka te le développement est un processus cumulatif ndebo mona ka mikili Amerika Dubai wande bongi eli mibu na mibu ok aux États-Unis on va tobatongi tala po baba monene batongi on a mibu mibale te mibu zo mitu mibale banda Congo ezwa bonsomi batonga Congo te toko kuta Congo ekopomoka et là toko lela toko bisa o to ekokuta le Congo n'est pas construit pour investisseur à les passer na mkola lelo pour nani ya liboso na esenge totia kimia stabilité neti na est bitumbe chile makamba mapona mi eleka na kimia ndenge to osona sona na makambo aseni ta bato ko be mboka na malamu okende kuna te esengeli ko saba nzela investisseur aye akei ko tia compagnie na ina zamba moko be pa mabanga ata lezo bima l'autre dit qu'il y a terre ndeni nzela pays nzela yalite pozo mabanga atia na mutuka yalite biloko ebele ezozanga o te investisseur bana posa penza ko yate na mboka biso yango na esengeli biso to komisa Congo babenga lokota di français attractif yango mosala mokonzi mboka akosala kobunda kosala nzela kotia l'autre dit ko kenda pe kosola na bato ndenga zosola na bango malembe bato bakomoya na Congo po bonene ya Congo na biloko talo to na ngona sa mabele sombo gaki na kimia s'il y avait des infrastructures mais ba compagnie tongi ba compagnie ko tongi et puis là ba mosusu mokonzo mboka tambuselo ko makasi yango na ba le développement est un processus cumulatif kabila tata bania wa ba climat des affaires assainissement abundi na ngota ko kia ngote motungusi alimi so moto yo sa compagnie na mokonzo mboka bon sali kamba bako bana mono côté et alimi économie sato pour ça accompagner aux mikanda le kutata au banda bo sanza mibale au moins moto yo sa compagnie bandi sanza mibale mboko ko beba na hôtel et alembi akei et sengele le kwato comme ça on a suka assainissement bato ba ko na ka ba ko tsabi soso na moto net assainissement qui m'a fait kabila ko kakiango yama ba passe au moni to tikali na yango donc tozo futa ka nyongwa kabila te donc ça kende bato bazo tango mande ko sila bila kabila fait ça biso beto ali na ngabo na biso kasi na ko bisa bino ba kokoso musuto na ngo lelo e ali po Congo tungama te okinga inde ko ngai ba kokoso musuto ali na ngo ali po Congo tungama te bato mosu basaki ya makama banga talo awa soki central soki de bukwa businga wapi na katanga balema na kolemba po ani po lotiliki elite siko le kwa biso toye pesika to kote lo tiliki yo ba to zwa bo lokola Mose ozo beti nzete na mai kabwani esenge ko tunga barrage ça nous prend de combien d'années kwa na liko lela te wana ko tense ba kongomani kokoso biso to kokuta et tumba to na ona est bato mo tumba te ripete pour le monde tombe sengeni et sengeni kokumba na bato na mandoki siko banzele za kate na est pour la ngula la ngula otima mampinga la kate mitukati otima mandoki la kate mitukati bokom na nzele katana banda mibutuku mibale nzela na bato aleka esute et sengeni mampinga bakoma siko babunda ba kititi ko na mutuka kokota nzela makolo ba yokoma na poko basi abomi bato kuna omwe bakoko so musutu wana ezate de koto kolela et là bah oh makambo to ce que ba kongomani ba ye bato ekokutana kasi eloko na sepe nango bato bacholi mingi babio mokonzi mboka mosa na bitambo atamba ako tamba po na kikondo ko bongisa elili lokumu wa Congo libanda po tozwa misolo yango na misolo yete mbalo 1 milliard de dollars ba pesi ba condition tangi ba condition ba pesi ndeko otangi ba condition papa Mike Mukeba ndeko ba pesa bino bebo été c'est pas gratuit rien n'est gratuit ndeko il faut des critères otangi ba critères ba pesi ndeko mosala to bandi eli mosala poto bongisa mboka ba critère ba ko pesa biso to ya ndola na yango moni mosala oyo alingeta ko sala po soki mboka na lokumu malamu te
na makambo etali misolo boko yiba misolo libanda pe bakopesa bino mbongo te mama to mataiko to kitana se bo chola biso bo finga biso kasi bondi mamosa alingeta kusa banda to zwa bonsoni mosala bona mesa mite awa ucho yoka mikolo ucho leka awa milioni ni bale bimaki po ba biba agriculture alingeti azongisi 1,250,000 na sanduku ya Bulamatari okinga ego batoko lengela mapona koyeba ko yanola na ba critère wana toko milengela alingeta ko sa mosala ata ali politicien ata ali fonctionnaire kasi mosala ko sama na bokonzi éminemment politique na bokonzi ya Félix Tshisekedi papa motuna ndenge lobi makama ba dépense na tangi pa Pascal Mulego mbote na yo papa pour ali source na ngape alobi RDC les dépenses de la présidence de la République atteignent 248 millions US à fin septembre 2021 en dépassement de 111%. Yo zoloba que boza kotambola pona ko vendre image ya mboka na biso to boité ba groupe baza ko pesa ba critères ebele mais en interne mon frère Mike Mukebai quand il y a des dépassements comme ça de 111% bino mo ko lela ke ba ko futa binoté mais ba institution eza hyper budgétivore tout ça nini pas wana na yokiyo na zonga moke alingeti abeleli likambo mingi bato bakoyoka te bakami alingeti alobi bolanda chaîne de dépenses mbongo eko bimakoleka bakatelaki yo pona nini po boko pungwa chaîne de dépenses boko saka ba dépenses na urgence alingeti asa pesi toli abi botika lelo ko wana bokendaka na budget na kotuna nani Aimé Boge na ndeko ministre ya finance nani Nicolas Kazadi yango chaîne de dépenses na bino ezalaka na ntina te mbongo ebimaka nde alingeti alandaka sikoyo tolokola chaîne de dépenses topesaka nkombo alingete po tokoyeba te mbongo ekobima bino bopesi ndengisa mbongo ebima nde alingeti alandaka eloko wana bayoka alingeti atei chaîne de dépenses alingeti alobi tongo te poko eloko ekoboma biso yali biloko mibale chaîne de dépenses wana na misolo oyo alingeti abi na bato ya DG ya DGA dabi tokangi na likolo mbongo komoko te beye kasi esenge bino bato ba régie bokanga na se epai bato ya misala bakendaka kokitisa mpako ya Bulamatari kasi na te lelo na bayoki yo te mama eloko mosusu osanga pa ntango badépassement na kati yo te mpona aloba mpe na sénat kaka bato bakonzala mosusu natieka miso na présidence na sénat mpe balobi les dépenses du sénat atteignent 62 millions USD à fin septembre 2021 en dépassement de 34%. Et pas ya baati kuna mama bokonza biso enyo sacré so eza na eloko oyo bato bakosomela biso eyali eloko mokonzi ya mboka atiaki liboso biso baso tobeteli yango tolo te lelo tokoka yango te réduction du train de vie des institutions tokoki yango ata te nango milela na kamo na budget oyo ya sika babakisi présidence babakisi assemblée nationale babakisi gouvernement babakisi mbongo babakisi mpo ani misala ya sika ebakisami nango mituna et pas etoko la réduction des temps de vie des institutions bako bakisa budget ya bituka nyonso mama eloko ya bakongomani bakoyokela biso mawa te nakoyebisa yo soki esengeli komitumba mbeka mpo mboka ekela liboso biso banse esengeli tokabola pasi wana mpo ani biso ningi pasi ezalaka na moto ya babola biso lifuta na biso moko moya ata monene so bakati biso $500 ya moto kama mitano ya dola koto moko $1000 tokokufa te tokolia kasi kosala mwa mbongo po esunga mboka kasi oza mwa elembo bakomoya mona te biso mpe to mikangi mokaba oza moto ya liboso andimi bakate mbongo kotela bolopasi yali na mboka nali moto ya liboso te ndeko Delice Esanga alobaki yango nabeteli ye maboko bravo Delice Esanga ndeko Delice Esanga alobaki yango tala wana gouvernement sama lukonde Lubaya napesi ye longonya mingi Claude Lubaya etumbo kobunda nakosepela wali mpenza moto ya solo na mosika epai na yali nakotanga batwite na yo ndenge nyonso okobunda longonya bakongomani bamona yo batala yo esika ozali
Gouvernement, ça va nous compte de bâtir Makele là. Conseil des ministres, réduction du temps de vie du gouvernement. Banda bakota yangote, le loka sang. Sangote. Sangote. Biso ni biso to dondo, to abe malamu. Bakongomano ya se bangonde ba memangambo. Bangonde pasi nyonso, bangonde fa mbongo ya lite, bokanga mokaba. Bokanga mokaba. Non. Yango lelo ko wana kasi na yebi pasa mokonja mboka ya lini. Toina majorité moko ya chantage. Majorité ya bondumba. Bato uta bisika nyonso. Soko bisi bango to kitisa mbongo bako ingate, ba bisa. C'est cette majorité de chantage qui affaiblit aussi des fois l'action du chef de l'État. Tikana lo bayango. Ogiga balingite bango wana mba mosu passe na biso yango wana. Nako tabo konza mboka ya musika na akosa boni. Kasi sengele le ko to sa nyonso to koma na yango. Eloko ya dépassement. Mingi na présidence. Et elle est au pays à l'occupement mal monté pour la mokonja mboka. Na mais le ko sali augmentation et ba budget. Tant mboka ina pas. Yango tant ba la kisibo ko bisa bango, to ko bisa bango tembongo ya lite boko ya soma. Bako zoka motema. Na o biso to ko sala. To dimi to ko faire les palissades. Ngaya nganité. Ba prévoir ba eloko yate. Te mi to ke jwa maka banda kala na sabe provincial. Mais non so hein. Te ngana jwa kate. Nana mutu kana ngai ka nga jote nga TX nga ja mutu kana nga tambula nga muna bela ngo chat de combat nga dana chat de combat ngai auto bende voilà pourquoi ga comme ça que c'est ka ko ke nga moralité parce que bino TX OK gars après moi maman eko zokisa bato pota oui eko zokisa pota makasi. Toko ebate ngala ko bisa mokonza mboka mbanyonso balonga mapono na tango campagne était. Les gens pensent accumuler et ils allaient faire une campagne avec beaucoup de chaque jour du mandat est jour de campagne. C'est ce que nous faisons, nous disons chaque jour. Il y a un gonde na suka et ko kata likambo. So ba to bage tango to ko na mubu moko ya suka ndeto ko sa makasi ndesiko et ko bandalelo. Lobby Mokolonyonso, chaque jour du mandat est jour de campagne. Pour la Mokonjambuka, pour la bateau basso. Na oyo toko nyoko la moteur ba Kongomani boy. Ba Kongomani ba yo cannabis. Na ko biso Mokonjambuka. Ngai na sai ma pona mba liboso o 2018. Ma pona me ali passé. Moto la mkanda ko na peso mongongo dai. Ba to bela bisai ba mbongo atala mbongo. Ngala yango bakuto ngala zangi mbongo po biso to lekana mawa bana kisasa soko pona mbongo boy na lekate ngala kina eloko balonga te ya campagne ka ba sata motongo pa bunde ya biso ana eloko te to pesa ta mingona bato ba ko pesa mingongo na ba passe bato ba sa campagne ako ka ba bato $10 maputa ako kaba mama ba lekate mais balobi pe bozo ko décevoir bango mingi surtout ba oyo peuple alinga kapenza babi soki bokomi kuna mwana tanga bakombo ezate boko reconnaître babi mingi ko ma déception bako bango balingaka mingi oyo lokwa bino na mbongo te eloko te mais soki kaka bokati singambo bobosani bando te mama bobosani makambo de place zo ba yoka ka susu pasi ko ko balingaka bino ya solo te o makambo o wana ko lobela yango te po na koya ko koma songi songi na boy nga moto ya ko lobate na tangi ye na tangi mutu tango balobi ko yebana na boy tango ko yebana to ali baninga to yebani to yetumba bakongomani bana kisa bango bakokata yango na mobu koto tuko mibale na tuko na misato songa banjolo batenga ide mo santo o kuna azana libunga wana koto makambo wana te bakomwa lokwa ngai nako mipesa mapeka nako mitombo mapeka ngana yako sa politique te po ba pesa nga pete pasi na ngai na la kango na la mukana ngoi na mona te kisasa bongi na mona te Congo ke liboso. Papa olobaki la comme enseignant, est-ce que vous comprendre que chaque rentrée scolaire Mike Mukebai ba telemaka pona comme na bango salaire bato balobi et comme pe enseignant pe ba koma ko sala bato chantage chaque début d'année il faut ba telema te bolo bana la kisibongo te bana kisibako sa musamo tu ya bako futa poni soki numéro 1 enseignement lobi ba kanga ceinture baza ko sala ba ko sala bango chantage te bato chola ba kisibako sa musamo monene to ko futa bango misomike ba la kisipasi bana ngo lelo
Et à l'époque, il y a un message qui est une contribution des parents. Na bete le monsu ba ko $800 na sanza azu e pa ibo contribution de pas azu e pa ibo mbonga bula matali abiki malamu lelo to kata contribution de pas ba komi kaka na mbongo yo bula matali afuta ka bango moto sa message ki afuta kanda ko ya $200 $300 siko mbongo to ko futa et ali 300 soki 75,000 francs et il a c'est à $200 pour abiki komi passe tout à passe à baninga totomita kakate et comme il passe pour la balagisi kasi et là comment ça dit mbongo le lot toko bunda to bati budget na 10 milliards na ko senga na 10 milliards ba ko tali ka balagisi pour te ba pesa au moins mbongo mwanda bulikolo budget à 10 milliards wa nanu ko kité to yebi pasi na bango kasi mbongo ya ko pesa bango yango na ko lelate to tika ko bakisa bipai boyo bato malamu to bakise pa ba bazangi kasi toko le la bango to bate mbongo ya lité pasi na biso ezaki nini botai bobengi gratuité de l'enseignement que là c'est offert kabila koki yango atate mokonza mboka ba komi yango mobeko likunzi engo bate sengeli ko salela to zela esu to salela to lobi to salela et pepe même biso ngambo lelo e ali petete esengeli to ndima yango et même biso ngambo po balakisi bakomi kolela baesu na lifuta oya baboti te kasi sengeli ka ko banda yango gratuité de l'enseignement esengeli ko zela te neto banda ka ngwa mama na kokoso nyoso yali e ko bonga mama malem ba ba ko yaka sima na biso ba ko bongisa mboka bonga ka bongo esengeli ko banda yango na bana bava na ndako na ba ya kelasi ata ba ko finga bobio ba ko ya kelasi ba balakisi ba futa esengeli ko pesa libaku malamu na bana nyonso ya Congo bakenda kelasi mukonza mbuka sali kambwana to ko bunda balakisi eloko ba ko doyoka mabete ba sengi biso mbongo belena no te ba bi bakela na deuxième palier batala yango na budget ba ba ko bakisi balakisi bango pe ba na motema na pio ko ba ya ko tangisa na sepeli na yoki tonima ba zongi sima habite balakisi ba longola bango na lifuta ba zongi si bango toni moi ba zongi sa bango nyonso ko ponate yali kamo sa biso pasi au moins to telemelaki yango et ali te poto inaki yo to telemaki poto mona to saki de likamo na nzela ko buka mobeko oko nyokola ba kongomani a ozongi sima abi matondo mingi na yo jongi sani bango banso ba jonga kotangisa bana biso tokota sikona si je pesa ko tungisa bana mboka ram wana nde pito pa ya Mike Mukeba oyo penze loko est-ce yo basi bakati ponga nanu ngana on dirait ngala sina kokisi soki o balobaka wana bongo na masakana bon sikoyo ram wana rama sakana sikoyo papa na ngai la grande question bato baza ko mituna ezali taxe ezali nini comme définition nango penza ye moko kibasa atikali ko ebisa biso te so ya lelo koni abi c'est une rémunération rémunération lifuta ya nani ya toko futa ka PTC pour la mosala ya PTC ko ça pour la mosala nini ya PTC ko ça obi ya PTC on esenga te senga bakanga ngo boebite senga okanga ngo obi osaka nani saka PTC kabila saka PTC tango 1+4 lingo banda ba monite ministère ya pose ya PTT auto nga PTNT ba monite ko kende pa ya bato LCD ba kamati biloko motu ezaki na kati ya OCPT ba longoli ba sali a PTC ba tindi la présidence c'est ça l'historique de cette institution elle est mal créée et botamana na soko lisu soko pe li akokufa so likolo ya tengu elle est tout ya mala monte ba memi yango kuna je suis en code 243 biloko nyonso e koko tia OCPT mbongo so le OCPT za makaba licence ya talo ba memi yango kuna so le OCPT za na pasi awa akonyoko mawa akofuta bato mbongo te likolo ya PTC loko ya penini hein loko la rémunération on a rémunérer la PTC pour quel service rendu kasi balobi eza pona ko landela ba téléphone ebu tokeno malembe chombo ya kobunga babi mosala PTC mosala rameli kokanga chombo ya kobunga ya ba téléphone na kobundisa chombo ya moniato le téléphone contrefaçon contrefait donc combattre la contrefaçon tokeno malembe chombo oyo Vodacom était Orange Africell basi ba yebisi biso te so ba yibi chombo na yo yebisa bango na numéro email
bakoyebe pa echombo yali soko lingi batumbi yango vodacom a biso yango tout to yebi yango bon ah pété ça sango sumba mibale mosala orange akosa yo lingo sango susu ton divisi ga yo sa mosala les équipements de l'art PTC pour lutter contre les vols de téléphones sont installés où machine na bango ezake pa wapi oya okanga bachombo moyibi ezaka wapi ngamba mosuna ebite yo kibasa ebisa ngai epa ebotier toliki engo batelika moya lokuta ya mibale soutient l'enseignement, la gratuité de l'enseignement te wana ya bilobal ba kibasa ekota marmase maté makomba ba numérique wa bilobal ba nai tokota makaba contrefaçon chombo ya moniato basa yango na Congo te biso ça ba chombo ate chombo ya moniato ça wa bilibanda Congo. Ce sont tous les téléphones qui sont utilisés ici sont importés. Chombo soko yekota kawapi la frontière na libongo na aéroport bulamata musa na eni na aéroport na libongo siko konga na mboka l'état est là pour contrôler la frontière yoko mabe kota na mboka réalité bulamata yoko tala mondelo mboka pour mabe kota te o salipe compagnie mombetuka na makoma na OCC contrôle de qualité tango chombo monyato yoko kota wana OCC aliwa yo bulamata aliwa siko chombo ya monyato koti na kisasa ekoti na boma ekoti na goma ekoti na bujala esi ekoti yo bule matali ko kanga yango te ngai siko mosale lingi na futa yo mbongo poko ndo kangango yo omoni loko bongo ko tamba na mayele nini c'est moi qui paye maintenant l'état on laisse entrer la contrefaçon et à moi de payer l'état pour que nous tiens ma boko ne loko amoni Antoine ye boko ko kangango te akoya ko futi sanga mo maman ça répond à quelle logique tondimi de quoi on a ndima ki amba eleki na ndimi te na futi mbongo pona contrefaçon kibasa na ETPC PTC boye bisanga banda ko bondo jonga mbongo chombo boni bosi bokangi ya contrefaçon biloko ya contrefaçon so kangi ko batumba ngo na moi na miso bato wapi bosi bokangi bona kisanga kibasa na PTC omoni lokuta mama oyo za ko mwambuka oyo za ko zikisa motema bato yali masoli kambali ya mabe yali mabe to yaki union sacrée pona kwa ko batela mais bato FCC basali motion de défiance bino union sacrée bo soutenir ye bo boya longwa olobi babete bato FCC bango mo lo kwa so bakele ko lia mbongo na yeke so ndeni FCC bole su mbongo ya FCC akabango basali motion de défiance mabeti po basenga mbongo te lokola moto wana basi babengisaki babengisi ye azo leka na question orale avec débat okige esenge FCC tika moto abengisaki ye akamata question orale avec débat na ya bongo lango okomona ekoma motion de défiance eloko singa FCC bakoki kobengisa moto te na eleko moko mpona likambo moko bamibale epekisami na nzela mibeko FCC loko atali kanyaka sali yango na nko bato abengisi nani oyo kibasa yali FCC yali union sacrée te. L'initiative a été mal prise. Moto aye koloba. Basi ba bengisi na question orale avec débat. Et sengelaki batika ba kenda na question orale pour question orale avec débat suka nango ya kabolo. Moto atuni yango akwa na monite nengo na noli na CPD. So abi na monite nengo na CPD avec au sein de la commission d'enquête. Tout ko ba question orale avec débat na ye et comment motion de défiance. Et ça y était muto sala ki yango eza muto mosusu muta. Bango ba FCC moto oyo asa question orale avec débat. Aza ko zela ele kamoko misa toti. Bango liboso komisa to baye na motion de défiance. Donc sur le même sujet pendant la même session, c'est impossible. Et ça bon FCC lokuta na bango bato baye loko basali. Na mo to bayoka na kibasa. Bango bato abikisi kibasa. Oh, FCC boko na ko zela bino boko. Ah, so ba tiete me bengela moko na bango. Bato babikisi kibasa comme na bango FCC. Et c'est batika mutinda même maingambo akena ngoto suka. So ba bongo on a question orale na motion de défense bato na mona te moto wana akosi ba kongomani. Bango ba ye oyo na cité ya ko tuta na mibale basaka bongo te. Pour motion de défiance wana eli na mikolo. Na ba na mikomi bale. Et quoi que ça mikomi bale te c'est bon. Et ya bokuta nzembo ko na isuso ba ko le pas et tamboli malamu te. FCC moto bikisi kibasa. Siko ka mango bazo continuer kaka ko kata suspension ezate mbali boso ba suspendaka. Membalo bazo mama rame na yebisi yonga na lobi na lembi. Et donc la ligne a passé na sina yebisi ngo kibasa ko kanga te.
Mokwana na sombe moi na ngai unité. Moi na ngai ya mibale ya moi na bute o moi na ngai suka 11 ans Bradley Mokebai. Na sombe le unité moi na koti na ndako. Moi na bimino ka moi na be papa ka moi na kabuni na moi. Papa m'a tout pris. Qui t'a tout pris au ram. Bon ya petit. Moi na qui ba ça? M'pas qu'on a foutu sango na bato ça la gâté. Mon fils ne travaille pas. Ah, ils ont la même pas âge en fait, c'est vrai hein. Ngai moto na lesakai. Ngai moto na lati sakai. Nyonso kama ça o ko ko kata yeram. Yango na pesi ki ba sa to ko personne o so sali o bangi ata moto te kende te suka. Zwa ram ya mwana ngai Bradley. Mwana ngai liboso Megan. Et ça dit $7. $7. Yangai moko tata $7. Tia ya bango nyonso na mutu ngai. Ko ka no soni te yo ali mutu ma signature. Signé. Bon, c'est moi qui paye. Kuna na Vodacom basenga biso identité. Boyebi te Mokeba azali moboti azala bana bo. Tia kanga molongo wana nyo na sengi pe moi si nanga lokwa saka te botia bena moto na ngai. Boko minyo ko la pa boko banga nani. Bon moi so kenda ka agence nini eza ko gérer mbongo. Maman. De Gérard ou de Gérard de Gérard abaka yebi ngote. Ayebi ngote. Parce que mbongo zo. Mbongo zo koma. Bako tuna ka biso yango. Bako tuna ka biso eloko na ko kasoma yango. Ponga ngai na banga na nga bakongomanye. Ya ko saka te bako tuna ka biso yango. Bako zongisa un jour, est-ce probable pour bazongisa mbongo? Ba zongisa. Yo somo na mbongo côté pas bulamata ya zongisa. Pe la mwana et sali mbinga ba compagnie ya ba chombo. Chez les opérateurs yebi yango. Ah bon. Ba on va se reconnaître en côté? Ba to ba nyo kwa mi tango ba wa charam. Na système comptable ya Vodacom et Orange était la ficelle. Ce comme bongo si ekoti. Ba bongo ba pression unité, ba koki suko bongo la unité comme en bongo té. Ces compagnies-là ont dû s'en remettre aux maisons mères en Europe. Oh là là. Pour que les maisons mères disent OK, changer le système comptable. Bango ba go zoate ba teki unité dans leur comptabilité. Si on va dire sur unité wana, baba le lango soit donc c'est bon pour appeler ça boule matin, très compliqué. Mais ils ont dû faire ça. Mais ça c'est du vol. Maintenant qu'est-ce que c'est du vol. Bah même ici même système comptable. Il y a ma compagnie à bateau. Système comptable, bah même ici yango. Bah compagnie bah les bah bito kokate voilà notre système avec salani yango. Et ali boule matin muta go sen. Bon bato mingi baza koloba même Claudel Luba et Moka Lobaki qui est derrière le RAM. Qui est derrière le RAM? Ah, Motuna wana pena Motuna matata na ngo ya nwana ngote. Tosuka wana question ba congolais bo répondre. Si quand toke na seni. Ah papa. Léo na autre tanga suso wa déjà ba komi ko placer ba tout déjà na ba mitu ngo ya ba seni yango. Mokebai. 3 processus électoraux. On va continuer comme ça. Te. Toko kenda boete. To ali bo konje union sacrée, bo conduire la kaki mbongwana. Ba comme la moi kopa mai totia mutema na se et sengeli boyokani bato na moni moto moso abio awo yali irante et pas ayatola papa o ya pété o ya na kotanga comme Steve Mbikai bato bazongo ba makambo pona des flatteurs vraiment lobi awa ofinga biso ozaki na kabila des flatteurs. Okendaki okumisi Kabila, okumisi Kabila. Faut pas venir avec bah extrémisme na bino. Le Kouta wana un petit flatteur. Okendaki na Kabila okumisi. O Dieu wa peut pas bati o Dieu ba député sokomisa to sokomini. Bon comment ta lingo ba bati mo bimba c'est bon même pas Kabila. Bah comment rappelle la ministre? Bah qu'est-ce que lingo mo bimba bati ba sali tata bato mabe et là on a tourné la passe na motogi à ça comme ko boya o fait tata bato AVC. Ah c'est pas le pays de monsieur. Bon ça canate mboka singeli koyeba kotia mokimia. Toyebi et le koni yali et SCC et le koni yali église catholique et ça to le but était ba bembelisha bango ba bondela bango kasi to yokana Congo ya ba ke de ko sali Congo ana ya ko zoksi ba to plota to ko ko yokana po ba ponomi ya kimia otunga montuna wa ba investisseur ba kwa deni awa makelele ka ba libo ba to basibati a ngai ba
so ma promesse ami en 2023 boyo kanizate yo oyo ozokumisa wana yo ko se plate pour que yo komi ntoma okolia ebongo Congo ebongo ba Congomani totika Congo wana ya komitaka motoro na bo omolo kwa mokili suki na motoro na komita yo binga na monene totika Congo wana yego ko mboka to la posa boyokani so motabi ngai nde pomba ndeko ekofuta te ba pomba wa lelo ba kinda pembeni Kabila ba pesa ki Congo te China la grand prêtre Sisa Bidimbu vous comprenez autorité morale lelo ye wana omona komi avana kikakati boite so bato bakomona ete akazi mutuka chini atamboli na na mwa kisasa lokwa asaki lobi lokwa mama lokwa elenge ya minutu mibale biloko bato asala bolenge yokwa kosala kiboko okinga ite kolanga totika biloko tokenda na boyokani so boyokani ya ite bino bokosepela yo moto bimboko eza ya bayotadi yo kosepela bakongomani bakonyokwama mboka ekozala mobulu yo yebele okoluka te batio mpena bokonzi kosi omesala sobo bandako soba mituka yango wana ele kobolukaka bongo Kongo te esengeli na seni ata balobi basi batiki rapport esengeli seni toluka boyokani yali te na likambo ya présidence ya seni boyokani yali te na makambo oyo etali biso ensemble na IDPS pour biso to kosenga poste ya rapporter ba babita pe biso rapporter actuel kasi bakaki sima wate bakoma koyokana pour te tondi ma rapporteur adjoint bakobakisa biso mosusu soki na penière ya seni so bakei na nzela wana eyali malamu bato ya FCC babete batiaki commission na nzela mabe ya solo te commission etiamaki na nzela malamu te mpo commission batiaka ngo na nzela ya kotuna bakonzi ya bagroupe parlementaire il y a cette commission à Kobe la plénière à qui veut être membre de la commission et ça va capoter tout ça là le col à Kabila tête au Kamamato il Kobo ya Koyoka et fouta terre tout les bayangote monto kokata makambo ya maponomi ya li ngomba na ote aucun d'entre nous ne gagnera les élections avec ses partisans peuple monto kokata peuple a kotala peuple a koyoka peuple asala muki peuple akomoma baisi bato kosaka bango te tomi kozala wana te oye opesi don babeti maboko ok nation babesela ya na mapolo ya mbongo ya Kongo akolia na bisi yo bato komona te toko bizele mabaka Kabila epe pa na biso les gens pensent que ça en accumulant bakosomba esu bakongomani Kabila asombaka bango akoki bango ye moto ayibaki mbongo ebele akokaki papa tokosukisa quand même na biso la presse oyebi ke toza na liwa lelo mes condoléances penza esalinga mpasi na motema ya Patrick Palata CCTV mopanzisa monene ayebani makasi na matadi sai mosala mingi elenge wana nokomaka bakangaka ye kokosela ye makambo takoti makambo menduki batie na boloko koloyoka bandeko na ye mawa alendisa mitema ya baboti so baza na bamoi alendisa mingi motema ya mwasi na ye ya bana loko obimaka bapanzisango nakoti mpe makambo mpe aleki na ngai yango nenga na komande wato banda nani kopesa bacondoléance na famille mobimba ya presse topesi vraiment eza pasi mingi autaki na mboka Kolwezi autaki kuna kotala kocouvrir semaine touristique esalamaki kuna tokolobela pe oyo papa aza kosala kuna na Maniema alobi phrase ya Kennedy soki kotala te o nini yo kosa pona mboka me kotala ombo kosala pona yo me oyo kokiko eza papa nani asali Escadela papa Escadela lobi akotonga benzela zumbo ngai pona ngeza ka ide pona ngai première réforme ngaso na komi député polo kwa yo to kotika pe batote il faut chaque cadre ya mboka oyo azala ndako na village na ye chaque cadre ya mboka oyo liboso na beta lisola kosala monene oyo Salomon Escadela kosala mama ngalaka likunya moto te nayebi te na moleki nzela libongo na vande eza yanga te ya okoleka la so oyo bapesi yango bato mosusu na yesu akoma aboboyi ngai ye naleki na ngai libala malamu
Salomon et Kalonda. Oui, na kamwe pe na sepe point. Et donc le cas mingi pa na ekomi bomba ata seli ka malamu alingolo bate. Oui, bitali na lingomba monene amka ya batinda mibele ata tumi ba kasi bato ba ba. Ba ngote. Bato mingi mamola ka Moïse Katumbi. Et donc soko sali e ngolo bate o sai malamu bato pe ba yeba yango. Likalisio lelo te ba ba likamode oyo ngai na sepe na. Akosa nzela et kosa 180 km. Et kolongwa banda kindu. Et tout comme on est, Oya Maniema, et Kokekina, Té, Namboka, Nabango, Nakibon. Et Ali, et Loko Moko, mon aîné. Nalobite, Yango, Wanande, Motoko Bongisa. Kasi Soko, Moko, et Sikali. Asali, Abandi, Tago, soit, oh, eh, Nali Bengadasa, et Kosungambo, Kandambo. Nalobite, Tembo, Bonga Bongo. Kasi Soko, Moko, Nege Asali. Lolenge Moko ya Mokonzi, na biso Charman, na banzo mwende ngasali, bisali mbere. Ngonge koya tokovandela yango tokosolola yango ndakisa oya landi oya Charman na lilobo oyo tangi oya Kennedy kotala o mboko kosalela ote nini yo poko kosalela mboka yali likambo moko ya tokosukisa sikoyo na moni abotie netando eke kulutu na ye nani moninga na ngai Moïse Monidela na pesi Moïse Monidela na kozela yo pe otosolola kala Moïse Monidela na kozela be yo ya ezali eloko moko eko salisa ba omoni ndenge nzela ezali ya kobeba makasi na intérieur na moni pe ba biso ekendeki na Ituri kuna nzela bate ba photo ba bisi ya Transco il fallait comme kuna na Ituri je crois na Ituri batindaki mais nzela ya te papa omoni ndenge ezali wana nzela wana bato bakufa ka mikonyoso soko landi malo bato bakoloba wana bato bakufi mingi ba montar bakufi na mikolo moke ata motoba bato bakufi nzela wana kosunga porte bato batambola na biloko ya koteka kolongo epai kokende ngambo ya kibombo kolongo ya kibombo kozonga na kindu eyali eloko malamu eyali ndakisa malamu baoyo bakoki mpe kolanda yango ekozala malamu na pesi ye longonya bana ya kindu bana ya Maniema bamona ye bana ya Maniema bayeba ye eyali eloko lokuma tokosukisa na likambo ya Jeff Caleb papa qu'est-ce qui se passe na UNPC na oti kotanga communiquer moko lelo na tongo esalinga lokwa choc balobi ba radier Jeff Caleb na mosala na biso ya presse yo zali ancien journaliste ngalo ba journaliste un jour journaliste toujours eloko nini ezala kaza koleka na UNPC mwana wana Jeff Caleb alelenge elenga bandi mosala ya kobunda boko bebisa bo moyen mobimba yango ngambo sa ezali po bolongola na mosala ça c'est détruire une vie. C'est une sanction extrême. Attends, c'est le Cameroun. Oh, bah, tu vois, on a la côté de ma côté. Naïve de nation, on parle de sa côté, car c'est la côté de Milayango. N'avons pas Milayango. C'est une sanction. Vous ne pouvez pas détruire la vie d'un jeune. Mais la sanction est déjà tombée. Vous détruisez la vie d'un jeune. Bon, on peut se montrer mon sous. Et les gars, bah, procédé. Bon, il va bien répondre à une invitation. Il y a comité on ne peut pas aller à cette sanction extrême. Bon, après ça monte tout, mais et c'est il y a souka. Oh, les gars, la salité. Jamais ça va. C'est quoi ça? C'est quoi ça, jamais ça? C'est quoi ça? Quelle méchanceté vers ce jeune? Moi, je ne le connais même pas. Na mona kaende na mona bilenge te na ko bana kutenete dikabana ko sepe na ngote gabi kuba na sepe na ngote ata mokete bozongi selenge na mosasa o pese tout pese vous ne pouvez pas vous n'avez pas le droit de détruire la vie d'un jeune comme ça vous détruisez sa vie si quoi ça mosani hein jamais que ça va quelle méchanceté babi na ngaso kabulo motazui mokano kabulo. Yeah. Non, pas ça. Babi Kabulo, Kouloutou Kabulo, ça c'est quoi ça? Yo ça va me battre. Yo Bouissa Bongo na tête. Oui, Bongo. Kabulo, Bakama Kayot. Oui, Bongo na tête. Malola Mosala. Yo Kabulo.
Ah, c'est un droit de réponse. Na les soft. Na Congo News. Congo News. Na réalité ka ibaka mbongo. Na yebité. Mbongo ya globatal. Mbongo ya mibembo na baninga ba frais de mission. Yo kambulo ongolate. Oh mwana wa senga moto ba tseba benga ya muswa kutunde yo. Balongolo libelanda kisababe. Boni bukwa boni ko la bilenge. So li kamemo ko pese lenge moto ya mosute. Kabulo tongisa mwana na musala. Sote na hotel na que nous avons cassé sur la comment yo saka na tete na kubimisa yango na kubimisa yango ko songa wa na tete kuna ukamata ukanga tete ngibirenge kaka wande kabila kendo fungula tete mwa moke ukamata ukanga tete ngibirenge ba matati ba reportage nyonso ya okenda mikira fula kaka yo banda bo mwana telelo osoko mi moko msuka pembe bini otika bilenge te yango la mami yango tina NPC bilenge ba matate so za de kundu na même to ga mona na intention ngai na ko duka ba palisa ba ko tele manga mo te ba zo to tamba to ke na NPC ba ça la marche gabi ko no ngona loko wana soko ele ngaza ba to musu ba benga bio aza mabe aza impoli ayo kakatie ba ba bengi siembala soki zobi soki ali ko ya te na commission de discipline ali ko mikitisa te aza na humilité te Jeff Caleb mikitisa komela bango bazongisa musala ngana ko duka po na ko sengo mikitisa na bisi pe bango bali na ndingisa te ya ko bebisa bomo ya moto vous voulez détruire la vie de quelqu'un mais motema mabe na yo kabulo wa ndoki lukundu likundu penza yo moko masengi na yo motane ngolo monya ngote kaka ya mwana wana ndio moto jokisa mwana mwana yo pe mikitisa mwana oyoki papa sali na katikati Jeff Caleb un peu d'humilité okokutana na kulutu na yo Mike Mukebai asolola peso ba conseil pe na ngambo wana lobby en tout cas, revoir la décision à Bango, ils allaient trop radical. Ça, c'est détruire la vie d'un jeune journaliste. En tout cas, et c'est mon avis. Na siège un parti ensemble. Ah oui, oui. Bah, il bosse pendant encore mon tindami na kokita na siège interfédéral na Lukunga na arrêt barré na salle de fête Bachot. Bana Lukunga, bana Kisasa, bana posa kota ensemble lobby ngai na bino bokoka komona biloko moto na bombe bino na pesi biloko mwa moto mabe eza na etali na l'hôpital ya voici donc na beti ndika beti bino moko na kobeta de kaka Katumbi kana no moto na bimisa mokonzi ko za kinga na kashobo kaka Katumbi en tout cas on peut ça minutes pour question ya batomi ba koloba comment dire les alliances se font et se défendent en RDC na yebine ngo koloba boy potentiel candidat 2023 na ngai te Moïse Katumbi nano alobite ngate bala mboka de bako est-ce que alliance wana union sacrée et ko résister ce qui va donner échanger na 2022 to 2023 ça yango pona ko bon ko tia Kabila pembe et puis mi balé ko ça de la Congo ko bongo la Congo union sacrée ba to sanga été pour ba yo kalante ba misa candidat commun ah wana za so ki bo senga wana ne ko tala ngosi OK précision nene ngai besoin merci Dabino en tout cas ngonga ekoki bo apesi bino rendez-vous boza na lobby ba obani kokota ensemble nzele za polele merci moi la chic na biso naleli moi la 18 ndenge bakisa mabaka naleli merci Dabino